Bon, te bele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zulanda Elengia Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fa nyoso ya Elengia Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, je suis Kelenia Komba, Congolais TV, vraiment. Je suis la chaîne de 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 bu ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ngi saote donc na ko le kate sana na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss mwana mobali nyoso oya leki 15 ans tilikolo bozala wa émission oza pona bino. En tout cas, émission Ezali, on a pas na mibali. Mbote ba papa ba mama ba deko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote ba toyo ba lingaka rando na ba oyo ba lingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote ba na mike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anne-Marie, Sainte-Thérèse, Sainte-Ingrid, Kabongo. Pande konanga foboye ba yango lelo. Aba kobanda lelo soko sangisi nzoto na mwana mosi to lingi mwana mosi en tout cas ezalaka nango na ntina moko te okendeke kobeta lisolo kopanza sango na ndenge moko ya mabe to ya malamu to kokritike na ndenge moko ya mabe to ya malamu o soko sangisi nzoto na mwana mobali e na mwana mosi yo mwana mobali osangisi na mwana mosi et zali bokaboli esengo bilengi plaisir. Alors, pourquoi yo okende mbangu mbangu pona koyebisa bato yo bazana kati ya bilengi na bino te? Soki penza ndeko mwasi akei paya kei alobi ate loko moko te. Me yo ndeko mobali bisiko kei olobi voire même avant okende nano kete obandi deja kolobela mutu oyo akopeso bilengi. Obandi deja kokritike mutu oyo akopeso bilengi. Po makambo oyo bolobaka en tout cas ekonkordete na bilengi oyo boswaka paya bandeko basi. Yo ndeko mobali boke kosangisa bilengi na mwana mwasi. Voire même ndeko mwasi azotika koto yo oyoka bilengi ebele. Azotika yo o dirije bilengi. O ye mwaya dirije minge zate parseke ba yebi bino mibali ndenge bozala. Yo sikoyo o silisi kokabula bilengi. Okei, okei kupanza wana ba ninga na yo. O bakisi ba komantere. Tangu pe ba kutuna yo. Bon, awo lingani na ndebo mwaswana. Awo pasebwe na moni bino. Oya bino suka na libala kake. Yo wana lisusu obani kokritike lisusu. Olobi bomoni nga naza yuma. Nga wana nazo bete bonka pona lekae. Nga naza yuma te. Ye nalinga ki olobi makambu ebele oya feti. Tangu pe ndeko mwasi lokola bosangisa ki bilengi. Ye oya ya bombi yango. O normalma logique de choses. Tangu bosangisi nzoto na mutu. Foko bomba. Bilengi wana oyebisa mutu te. Boko kiko solango kaka na mutu obo sangisaki bilengi. Yango ba ndeko basi pe ba bomba. Bien si bazana ba rezon mususu ba bombe la. Me ko bomba bilengi yo otuko sangisa na mwana mwasi. Ezalaka vrema kitoko paseke soko vandi yomogo ozo kanisa bilengi. Oyo paki ozo ka sentima. Soko lingo kabulango na mutu. Ebongi solo la kaka na ndeko mwasi oyo busanisi bilengi. Me yo okeyi ba ndeko mibali. Okende pa ya ba kamarati na yo mibali. Obandi ko beta lisolo. Tango ozo beta lisolo ango ozo michayo ikolo. Ozo michaye eloko pamba. Ozo michaneti osilisi valer to lo fundu to munoko ya zaraka na ngo.
voire même tant mususu osilisi na munoko ya ba parents na ye. Soki pe azalaki na ex olobi tant mususu na ex wana na nieti. Mais ndeko mibali nyonso wana ezali erreur obosala. Parce que ozo bebisa bilengi oyoyo. Ba ninga no pe oyo ba koyoka ba seki bango pe oyo ba kokote la mosi ba kote oyo ba kokontinye ko kritike ko seka ba seki oyo pe mosusu akozala wana ye pe abimisi liloba oyo ya lingi ya mabe susu pona kopine na ye voire meme mosusu oyo azangaki lisolo ye pe alobi tika akosela fi moko bakutanaka pamba pamba asekisaka ye ke ye pe abimaka na ye. Bandeko mibali biloko wana antuka foko chanze yango. Eza makambo moko e bandi pa na bino te yango na solo bela. Bino. E bandi na ba mikolo. Voir men nga avana botama. Tita wana botani na yaki okute yango. Na tambu laka na batu na mona laka balobaka yango. Me bokanisa te nga pe na sala yango. Nga chame na lobaka yango. Jamais na panzara yango. Bon, si kondenge na legi 50 ans, na koki ko beta li solo, pourquoi? Parce que, basi mousou nde mout ba panzanga sa, me mou keka. So ki ba panza pe sango, parce que basi wan mousou ba linga o jouer rôle, neti mi bali, bino bo kritika ka bango, yango ba salango na kadre ya revanche. Me revanche yango ba salango na ba innocent neti biso. Bon, naza inosa na makambo nyoso te, mais soki nazolo baboye pona generation future ba yeba ko 500 nzoto na mwana mosi. Ezali kaka te ndenge ba sala Nzambe ba lobaka. Soki aza diabolo ya pesho pe ba demo, non. Ko 500 nzoto na mwana mosi ndeko mobali bo sangisi nzoto ezali eloko liboso bo kaboli bilengi. Eza eloko liboso bokomi na sentiment moko. Boyebani banzot, boyebani intimité. Alors, moto a pesho bilengi, en tout cas, foko respecte ye. Pona ko respecte ye, ezo sengate, ko fingate te. Ezo sengande, o panza sekele o bosalite en privé. Ngayi, unako kabola bilengi, na mwana mwasi. Mais ce qui a salingé le comme la coquille pour gagner l'air, mais la coquille pour le bas, il l'ingouana te, la coquille pour bimisango, libanda te, la coquille pour panza, yango te. Bon, si côté, si n'a l'église 50 ans, la coquille pour le bas, on a posé des ventes. Mais tant que nazala, la serre 50 ans, la tika la roloba yango te. Vinangatou na kama, pourquoi, bande de bébé, bande de bayango, voire même, à ton attambola, na bango. Surtout, mi bali mousous. Ako ya, azako loba, makambo, nanzoto, ko finga, moto ya pese bilen, pe ako pese lobi. Na militi wana pe, moutango a bengiye. Alobi chéri, na zo lamba. Oya ko liya, ye pa zon si na mour, nyo so, chéri, na oya, yo nyo za makila nanga, yo nyo za moutema nanga. Linga, o chape mwa mousouni a boy. Alobi tebilo ko te zali. Tant que vous avez un téléphone, vous avez un téléphone. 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 Vous avez un o soko bomba yango, ata mokolo mosusu bokabwani. Un jour soki bokutani, bokoki kokabula susu bilengi, parce que o bomba, parce que o zokai na valeur na makambo wana. O etimite wana, bosalaki yango bino mibale. Bilengi wana, boyokaki yango bino mibale. Yango wana, ezali malamu, makasi, foko bomba yango. Surtout pe soko bimano na mwasi te, en tout cas, ce qui nous dit pour moi, c'est à ce peso mbote, à sexa commune, à zana gentillesse na yo, ko meka, ko kosele ma kambouteke, o bimana ye. Po, soko kosele ma kambou, o kozoa, e loko te.
po soko bimile pe ya solo okozwa kaka eloko te yango wana kokosela ndeko mwasi makambo ke obima na ye wana ezali pire lisusu pe yo nde moto ozali vrai yuma voire même mbendre soki mpe tobakisi bandayese tosukisi soloase yango wana soko oza ndeko mobali osala deja makambo wana linga obanda koetike mwana oyo boti asala bongo te soko ozali elenge mobali yebake ezalaka yango na ntina moko te soko obimila mwana mwasi okende komimatisa to okende kokritike mwasi wana po ntango bokritikaka bokanisaka bomimatisa me bomimatisaka te bomikitisaka makasi pe bobebisaka bilengi oyo bouti koyoka bobebisaka bilengi po bato mosusu oyo bozalaka na bango kolinga te olanda bango soki ya mesana kopanza yo bolobi tikanga na sala bamonanga yangi bato mosusu wana bapanzaka pourkui parce ke ndenge aza wana ntango mosusu awumelaka te na mwasi ntango mosusu aza leloka moke ntango mosusu eleki monene mingi bakima to ntango mosusu afutaka mbongo ebele mpona abima na mwasi yango wana bakanda wana biloko wana etindaka ye po alobaka po bokomelaki na liste combien de basi sabimi na bango donc mpa na ye bilengi ekotaka te mpa na ye eloko ekontaka nombre de basi to mwasi oyo bino bomonaka die ya koki ye to mwasi wana soki ya nani ya bali ye donc baza ndenge wana bon soki abali ye kutu bien mais soki sikoyo aza kaka mpona kokritike ye wana eza vraiment somme abali ye te asali eloko te kaka kokritike ye kobimisa basekre intime wana eza mabe mais soki abimisa basekre akritika abali ye wana eza bien te mais eza kamwa bien parce ke kritike wana asokoli yango na mariage pe atie ndeko mwasi na ndako yango wana bajene bino atuka bomeka na bino kosalaka yango te makambo wana emema bisika moko te neti mokolo mosusu nazala epai ya bandeko mobali tozalaki 6 ndenge baza pe boye bazotalanga na internet bazobeta masolo moko azokritike ndeko mwasi na ye moko azokritike mosusu balobi aza maimai aza soki ndenge mosusu abandi okumisa basi moko oyo kutu nani tomona bango te toyebi mpe te soki bazalaka wapi alobi bawana somme soko obimi na ye akangama mpenza ozomona ozokota na difficulté titango obimi omoni mpenza difficulté bon bien sûr nga nazalaka nanga contre basi ke oyo bango babengaka maimai naza mpe contre te basi oyo bakangama mais na logique des choses ndenge nga na kola na bepoke nyonso na ndenge nazala nazomona ntina moko te différence moko te ya mwasi oyo bango bazobenga maimai na oyo bazobenga ya kokangama voire même soki naza na besoin nabeta une semaine complet ya koyoka bisengo je crois bien nakoluka nakende na ndeko oyo ya maimai voire même ata nalingaka oyo ekangama mais soki nai nabeta wisir complet fo nakende na maimai ke oyo akangama po oyo akangama ata nalingi nabeta wisir nakobeta te parce ke nakokwa lomuka nakozoka nakokoma na difficulté ya kolata poxe fo nalata takero alors wana mpe yebani ke fo nasala 4 jours ya intervalle avant nazongela koyoka bilengi ozomona soki naloki makasi te natia mafuta oyo balobaka mai de l'huile soki natie mafuta wana nakoki koglisse alors soki nakoki koglisse elakisi pa ya mwasi oyo aza mai mai ye deja aza na l'huile na ye po mai yango mpe ezalaka teke soki mai ya ndenge nini mai ezalaka mai moko lokola mafuta lokola soi mai na ndenge ya bien
alors na ebite oyo bango ba tshaka na kriti sokesani me place wana na tardate na zongisila ba master ba batu ona zaraki na bango maloba wana bango nyoso ba vanda nye me ndenge na solo bana bino boy leader na bango oyo sa ko loba mingi bongo ye moko abala lelo mwasi oyo asa ko benga mai donc elingi ko loba ke asaraki ko loba ona ko loba ba kende kutu voir même na bon il inti na loba kutu kote kona me yango wana ba nde ko mibali po respecte bilengi na bino soki na zolobela bino na so pesa toli oyo conseil oyo to bul oyo na ba ninga na nga mibali parce que na passé mon loin chilelo na yebi na ba tata ya 60 ans chilelo ba loba kaka ndengwana ona uto nyata mzele wana o wana mususu ba do makambo moko esaka na matoi pasi meme soko pekisi bango lobi aholo bango lisusu bon na saki na mingi ya koloba na switch tao bino bala nibali lo kola boza na matoi mangongi me oyo na pesi bino tori boyo pa yango po boyeba valeur ya bilengi soko zo bomba ngo ndengi ezalaka na sukisi awa botika na malamu cha. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya elengi ya komba Congolaise TV. Bon te bele partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zolanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a la paix ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis Elengi ya Komba, Congolais TV, vraiment. Je suis un homme qui a été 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 un homme qui a bu ya boss na biso JP Kiyama nzambe na ngai ba boss bazali JP Kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.